Rapport na humiliation nazalaka humilia ndenge moko ozalaki cadre hmm. bakiti stagiaire hmm. mpona makambo moko boye eleka na kati ya groupe par rapport ya charo non nalobaki awa na ebandeke nazalaki mobutu na bango bango nyonso nazalaki mobutu na bango te mobutu na bango po teka superfi oyo nde omoni mwana njili yaki boye aka mobutu na nga te banda lelo ti lobi na ntongo aki mobutu na bango tout oyo balimbondo oyo bateka oyo bananaki mobutu na bango te mobutu ya président herman ndenge alaki mokala ya président herman nde tozalaki mikala ba président herman alaki mobutu ya ndengeyaki mokala wana ndenge ya président herman ba basket eh? te tolongoli bandeko balongwa te tolongoli bandeko balongwa la teka tikali na de tri tosalaki trio Mbikila, Mbikila Fego Teka la totikala prese avandisa bango tout na réunion oyo bakitilanga stagiaire ayebisi Teka oza inconscient oleki bango mibale na succès so otie na Sinclair na moni Mbikila Mbikila jouaka bien pene yalanga wana Mbikila aleki Fego na ojoue talaka théâtre bike atali Fego na TV na émotion atali Teka na émotion abaki Fego bojoue te Fego wana art de parler wana art ya kojoue te conscience na yebi teka leki feko na joue kosamba mobutu ndenge alobaki mobutu na bango eh, te tosola nzoka pembe auta mobutu na palais mm. banobenge mobutu na kasavubu mm. so nga babenga mayesu na congo kobakisa mikolo naumela na se yango natuta tolo te yango nasala fiere te oh. na loboko na ye ya nguya yango nyonso ekoki ae ae yango nyonso ekoki oh, oh, oh. mpona nyonso oza kosalelanga eh. aleluya esengo nanga ekomi loyembo naye kokumisa yo kumama kolo yesu kolo ya bo moi nanga nakumisi yo mama bolingo na ngai ya motema kolo ya bo olopotanga mosika eh, eh. mama nzambe ya bofele mobali ya baveve yaya bolingo na yo na motema na ngai eh. ekosila jamais tant que je vivrai nakobanda koyembela yo kokumisa yo bomoi na nga mobimba e na mokili oyo yesu na ngai namoni moto te moto te oyo akokaki kokufela ngai eh, eh. bonga nazwa bobo ata papa na ngai akokaki kosala ngo te mama na ngai kuta koboya na ye oh oui c'est vrai yesu okufela ngai opesa nga boboye nayebeli yo mama na yo yo nzambe ya bomoi na nga moya miso na ngai esengo kobama na yo mosantu na lola nzambe ya bomoi na nga bomoi na nga Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye fo bosabone bosabone na exemple tv Ça exemple TV. Babi bo s'abonner ebele hein, na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Bonsoir ou bonjour, très chers abonnés de l'Exemple Télévision, vous qui êtes toujours là présent en train de suivre cette chaîne exemplaire où même la information ya kitoko. Je suis Grâce Lozo, le garçon dégourdi jeune, sans microbes, jamais infecté, garçon bio et bourré des talents. En tout cas, vous êtes partout dans le monde en train de nous suivre. Vous êtes en Amérique, vous êtes en Asie, vous êtes en Océanie, vous êtes en Europe et vous êtes aussi en Afrique, précisément en RDC. En tout cas, bozolanda pe Exemple Télévision, ezosala biso kitoko. En tout cas, ba appel na bino depuis Kinshasa qui bolandaka Exemple Télévision, cela nous fait du bien. Eza kosala biso kitoko makasi. Tozomona ke mosala oyo tozosalela bino, en tout cas, ezozala ya ofele te, ezozala ya pamba te, ezozala rejeté te, ezozala ignoré te, mais ezozala considéré avec beaucoup de considération surtout. Donc ezosala biso kitoko makasi. Là, je dis un grand merci à tous nos sponsors oyo bazosala ke bozwaka toujours ba élément kitoko, ba émission kitoko. Là, je pense à Yannick Chamba Godson, les sponsors spécial officiel. Il y a Exemple Télévision. Là, je pense aussi à celui qu'on appelle les Mamabidi. En tout cas, les Mamabidi, merci à toi pour na ndenge oza sponsoriser toujours Exemple Télévision et Zosala kitoko. Pourquoi ne pas aussi penser à celui qu'on appelle Jules Mwana Mputu ya Igete Kamanzi et Zosala kitoko makasi? Bolemba Exemple Télévision te. Exemple Télévision bandaki na 0, Exemple Télévision lelo 18 000 abonnés, kala mingi te tozokende na 20 000. En tout cas, moi oyo yango esila, il faut tokóma na 20 000 abonnés. Bino bafani Exemple Télévision, bo aider biso na bapartage, bopartage émission kitoko, parce que vous savez que na kati Exemple Télévision tomemelaka bino baelema kitoko, baémission moko éducative oyo ezosalaki bovandi na pale na bana, bozotala yango ensemble en famille, bozolanda, bozozwa bainformation ya kitoko. J'ai fait un clin d'œil spécial à celui qu'on appelle Roger Mawanda depuis la France, précisément na kati ya Rennes wana, sponsor spécial ya émission Parlons-en, une émission qui est présentée par votre humble serviteur Gracien Luzolo. J'ai dit aussi un grand merci à celui qui est derrière la caméra, il s'agit de Deomaf. Ce besoin sur image kitoko boye na ndako, c'est parce qu'il y a un caméraman professionnel oyo aza na sima azosala ke bozwa ba image ya kitoko. Clin spécial à celui qu'on appelle les cadets de la famille Baza, Giovanni Baza. Merci beaucoup pour ton assistance. Pour l'émission d'aujourd'hui, je ne suis pas seul sur ces plateaux, je suis accompagné d'un artiste au nom de TK, TK Perfil Maestro. Avec lui, nous allons parler de beaucoup de choses. J'espère bien que tant envie TK bao ba yebi ba yebi ba déjà que à TK oh il y a groupe Congo. Voilà. Avec lui-même tokoyi banako parler, en tout cas en parlant, nous allons vraiment parler sur beaucoup de choses. En anglais, ba anglophone ba let's talk about it. Donc awa pena today, tonight, we talking about it. Donc voilà, nous sommes là. J'ai dit bonsoir TK. Bonsoir Grâce Luzolo. Comment tu vas? Ouais, pour la santé comme tu ça m'a noté à pepele vraiment. Mes condoléances. Ah ouais, merci. Parce que toyebi qui est artiste et comédien, la RDC surtout, bah, tu perdre artiste na bango ya munene et ezosala pasi makasi. Donc voilà, yango napesi yo mes condoléances. Vraiment. Donc na kape ya biso bato tozosimba micro, biso mpe toza matanga, ozofinga mpe pareil. Te, okozwa mpe yo ya bino mpe yaka nango. Donc ndenge naloba pareillement, mais tellement bapareil eza nango te ya kopesa yo, mais zo kaka déjà. Voilà TK, oza les bienvenus na plateau na biso ya émission Parlons-en. Ouais, soki nazalaki la bienvenue te. Oza les bienvenus. Soki nazalaki le bienvenu te, seke ndenge navanda boye te. Vraiment. Ouais, ndenge navanda boye te. Donc soki navandi bela pembeni ya Grâce Luzolo, voilà, cela veut dire que naza vraiment dans les bons. Voilà, ça fait un plaisir de te recevoir sur ces plateaux. En tout cas, avec toi, tolobela mambo ebele. Au départ, avant tokota na mambo, bah, kati, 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 ebele, TK Sperfil Maestro, c'est quoi sinon? Comment bah botili moi non, comment? Ouais, le vrai nom de TK Sperfil Maestro, donc non, Mambo te poste nom, TK prénom Sperfil. Maestro ça surnom oyo nazwa na groupe théâtral Congo et pas ya président Herman Kasson. Les noms, c'est Le nom, c'est Mambo TK Sperfil. Les prénoms, c'est Sperfi. Ouais, Sperfi. Prénom ba bodon. Wana o pena pe bakatelanga pena fula mpongo na ndenge Palestine, Sperfi. Ok, Sperfi TK. Maestro. Ouais, donc Sperfi TK Mambote. Voilà. Sperfi, Non, Sperfi, Sperfi, ouais. TK, TK Mambote. Mambote, voilà. Nayebi te nabenga yo acteur ya groupe Congo to ex acteur ya groupe ex Congo. Ex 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 acteur ya groupe théâtral Congo, parce que naza lisusu na groupe théâtral Congo te, naza libanda ya groupe théâtral. C'est dû à quoi lelo oyo toyebaki TK na kati ya groupe Congo, bobandaki kosala mosala kitoko, mais lelo oyo TK ex acteur ya groupe Congo? Ouais, pour ma raison personnelle, hein, pour ma raison personnelle, pour ne pas vraiment citer ça ici pour les télé. Voilà. Kolonga teka na groupe théâtral Congo, ezalaki ba raison moko oyo nga moko na milongoli na groupe théâtral Congo. Donc so ezalaki nango ba raison oyo na nango te, oyo nga moko na kopousse ndenge nazala toujours na groupe théâtral Congo. C'est pas dit que po nini te, rien. Nga moko nayebi oyo nalongoli groupe théâtral Congo. Voilà, TK, c'est pour la toute première photo Yambayo na plateau na biso émission Parlons-en. Na ba internaute ba fan ya ba abonné ya exemple télévision bazolanda biso, bazana besoin beaucoup plus. Tozonga non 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 mozindo toyeba TK obandaki théâtre ndenge nini? Merci beaucoup pour la question. TK Sperfi Maestro obanda théâtre epai ya Mama Julien Smine, napesi ye bambote place azali. Kolongwa nanga na groupe Kwenti Coin Mama Julien Smine, nayaki kointégrer groupe c'est cinématographique Wenge de Gabana ya président de Cos Gabana te la lumière, napesi su bambote place Yango azali. ntango okie kuna ozwi ba ressemblance na ye, omemi na groupe Congo. Te, déjà là nanga na palais, babando benga déjà Gabana. Son petit frère. Ouais, son non, ou bando benga da Gabana. Jumeau ya, donc lipasa ya Gabana donc. Voilà. Non, petit frère te, lipasa ya Gabana ndenge ya Charura. Kena ndenge mama yake te. Bon, kena ndenge bana do wana ozala na FC. Esopa. Voilà. Ouais, kolonga na groupe cinématographique Wenge de Gabana, na ko intégrer groupe théâtral Congo na 2016, si je me trompe pas, c'était le 12 avril, non, le 12 septembre boye ya bilo mwa bongo nde na intégré groupe. Nayaka na balox na ngai na bapiercing na ngai ndenge ozomona nga boye. Là na intégré groupe théâtral Congo, président mwana nalobi non, awa biso tozwaka balox te, tozwaka bapiercing te, faut olongola. Nalongolaka bapiercing, nalongolaka balox, et puis de 2016 ti 2020 nde naye kolongwa groupe théâtral Congo. Lelo na groupe atelier ya président Chapelet, napesi président Chapelet bambote. Voilà, nga mpe napesi président Chapelet bambote. Tokokóma wana. Teka, qui t'avait donné le goût ya kokota, ya kointégrer théâtre congolais? Mon vieux na ngai José de Londres, chef ya Indusa, l'air ye aki na Je banjili. vois aussi son style en toi. Ouais, po voilà mpe na vieux na ngai ndenge banjili, mpo ngai na njilwa. Mwana njila ntongo do ve, napesi yo bambote place ozali. Moto apesanga goût ya kosala théâtre, président José de Londres. Et après là na vide tiki na 2009, nabetibeti makambo kaka ndenge ezalaka, luka balare banini tout et tout. Ma 2014 nde nabe te, fo nakota sikoyo masolo ya théâtre, nde naye kobanda na groupe ya Mama Julien Smine, nde place nabandaki premier film na joie epa Mama Julien Smine, putain, quoi? Ekimi. Ekimi, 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 ekoya, ekoya oyo ya sirène boye, Mami Wata. Voilà, Mami Wata. Vieux nanga de Londres joueur, musicien baeto etu, l'air l'air vi a jouer, nga na ye kointégrer siko groupe babisaka vieux de Londres azalaki awa, ajouaki na leli mabe na bi, ah, fai na jouer na ye, nalukaka na jouer na ye, nga nayebi théâtre te, nazoyebisa yo. Après na continueki théâtre, et puis vieux na biso avoyage neme, nalukaka donc souci na nga ezalaka na jouer na président José de Londres. Voilà, moi je l'espère qu'un jour et aussi ma parce que aussi, président José de Londres à exemple télévision, en tout cas ça parmi bateau basa bonaka tango exemple télévision botami, donc bazala wana pour nous soutenir. Exemple télévision. Tika ozalaki acteur, lelo ex acteur ya groupe Congo. Pendant que ozalaki ex, toti komona ba publiaki ex président na yo ba vidéo oyo ezalaki diffusé partout sur internet. Oapprenaki nouvelle wana ndenge nini? La vidéo ekomelaki yo ndenge nini? Franchement, c'était le 17 janvier na ba 18h 19h boye, nazalaki na ye soni buna baconfrère nanga quoi. J'étais avec Sinclair et Fego na Isuni Njibu, tozokabola mwa jus ndenge ezalaka nango kaka. Ah, navandaka boye, Jazz Kavulu, mon vieux Jazz Kavulu, napesi bambote place ozali, papa Zaire esinga teka oza na mina na Isuni Njibu, kota WhatsApp tema connexion ezalaki mwa nungunungu na mina dinda minute nata boye leke cupanda, napesi so bambote place azali, abi kota WhatsApp, bapla moko ebimi, nakota boye. Noko nazoyebisa oyaki ngai ezalaki nde eyaki nde résultat hmm. nakota boye nano télécharge bor eya siko malembe hmm. mai emata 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 le mai esili na clike ka boye tonton nagangi hmm. c'est pas possible fego tala fego atali bwagangi sinclair atali bwagangi directement na sucombo Allo prise. Bonsoir président, bonsoir. Prise kuna déjà bati. Nga pe nano lela na ngai. Mm. Prise nini? Ah, mon fils, na ko expliquer. Na ko sola sous na passé, téléphone n'est pas pas fait kosamba. Mm. Fait kondo so na président si c'est on a te mobutu na bango yanga te. Nga na maestro. Eh. Kwena no bongo te toza ya bango yanga te. Eh. Mobutu ngo nayebi Voilà. Euh, ah nazongeli prise prise ni comme ni nana ko expliquer esalanga vraimen mpasi hmm. directement natali bavideo wana nazwi na efase yango journée dayaki biso hmm. mpana tobi te tozonga panzani na biso wana na moto azwi chemin na ye akepa na ye avant na pai nano raisonner fort abi ah bayuma bazwi espace hmm. wana nalongwe groupe théâtral congo te mpo nazalaki nalea na groupe théâtral congo oh na bajanvier wana si naye na groupe théâtral congo donc ce qui depuis longo ezaka juste quelques semaines quelques semaines kaka okay. naye na groupe théâtral congo mm. nabi ah bayuma bazwi espace directement nakomi na statut ah bayuma bozwi espace nabengi prise prise ah topesi bayuma mpena nzela ya baloba mm. ah mon fils nayebi nini tosala te père boma zala kimia garde ka bande na yo mm. zala sala jiki zengi lokola eloko esalami te mm. or père de azalaki na bapense na ye oleka na ndenge badirect na, na mama na, mama na biso mama molopo napesi yesu bambote place azali mm. asali direct mbala moko natali direct mongo na regrette na bia ah il fallait pas mm. il fallait pas père asa direct nasali direct boye ebomi mamo makambo tu mm. moye to dementir yango eza te mpo ye moko de aleki na tv alobi ke eza ngai Herman Kasongo mm. donc jamais tokoleka na tv to démentir to basuko wana ezalaki sanguku to végéta nazoyeba te avec cette coiffure aussi nazoyebisa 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 moi to démentir eyalaki te nazwaki temps ya koleka ta émission te même si euh, mon frère euh, Barizi Baza napesi bango te place ezali euh, alingaki to lena leka émission le, euh, le jour ya ba le 19 wana mm. le 18 pardon naleka émission nayebisi non nakosala émission te mpo nayebi te na oloba nini parce que ye moko euh, président oleki déjà na, na émission atalisi pembe donc nayebi te na oloba nini ti tobwakisi na biso yango epuis mamo eleki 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 après nde ndenge ekomi kaka boye voilà, euh, tu comprendre vraiment qu'en tout cas ça n'a pas si makasi biso ba OP on était choqués parce que to sepela na musala au président te kana nde ba yuma ba yuma bazoki espace fort ba yuma bazoki espace donc mais euh, yuma peut pas espace faut yo moko pour fungola espace en haut c'est ça le problème donc euh, déjà mambo ekomaki déjà donc mai de esopanaki moi tolokota yango tozonso na katine ezalaki so te totika makambo na nzambe voilà teka nalingi tokɔta na mwa moke na kati ya groupe congo mhm. tokɔta mpena na kati ya groupe congo parce que ngai nakanisi yako tolongwa kala moti oloba quelques semaines donc voilà teka fongoli biso mwa moto mobeta biso na lisolo olongwe du ya quoi boza ba réseau personnel nga ba réseau personnel ngai nalongwa congo hmm. bon mambo ebele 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 kaka mambo ebele ba raison ba raison papa na ba choc bongo du coup botiki papa ye moko te kotika papa ye moko c'est trop dire déjà groupe théâtral congo mm. leur père azalaki na kin mm. ebandaki su komarche te mm. père avandisaki da euh, na ndenge ya fc mm. répétition eza te mm. activité moko eza lisusu te mm. ozo comprendre mm. père ake poto mm. père ake poto groupe kaka ezaka ya laa na balanda do moi moi Julien Smith mm. aboma groupe na ndenge nini laka ki oyebi kaka basi bande balaka ba plan ekoti ba mm. mare asali nini abi te bofanda na palais na bando benga bino mm. groupe esali nini edaye mpe ti lelo mm. ndenge président ake poto mm. moto asimbaki charge ya groupe awa na kin eyaki ye moko nano mm. bachef na biso batiaka batiela biso bachef oyo bachef wana baza na bango bachef mais d'autres mpe bazalaki bainconscient okay. qu'on se le dise bachef bachef ezalaki banani comme bachef ah natanga bakomi na bango non mais yo oyebi ke bazali bachef na bino so olobi ke ah. telle personne azali egal siluntala euh, nzolani princilia dibadi euh, Masanga azalaka ningo chef te. Masanga azalaki cameraman na groupe théâtral Congo. Esili yango, toki na trois chef wana. Déjà l'air kaka 17 wana, premier chef alongwe deyaki libadi. L'air amoni kaka video ya président. Oh. Po toka na groupe ya WhatsApp, groupe na biso ya WhatsApp, groupe théâtral Donc Congo. bokitaki nde parce que bomonaki L'air Eh. taka video l'air ebimi na 18h, 19h, 20h boye, libadi akite. Masa nanga nzazi Ramsi akite. Oh. Nazoyi biso Jimmy Limondo akite. Basupporter choc te ou comment? C'est ça te, bakite na nga nakomobenga bachef position ndenge nini. Nga bachef babisinga bosala oyo bomoni bosala. Wow. Déjà bachef wana, bachef na biso, bachef na biso à l'époque, nota à l'époque, bachef na biso à l'époque bada basi mabe. Po mutu moko te afortifiaki biso, po biso toza lokola, toki lokola bana na bango, bango baa lokola bamama. Père na biso ye wana, le père azwi choc, yo na chef ya liboso okite. Okite, ouais. Ozalaki script, okite, opesi bana nini ka biso tozwa valela, tokite biso nyonso. Mpa bandeko bakite kite mpe te. Ngai na mikitelaka déjà kala fan kutu ye mo mokolo kovaki na Kini, na milongolaka Kongo ya kala, ya kala feko na vandi te. Tikalaka Congo ya groupe WhatsApp. Oajouter humilie na ndenge moko kosakana te, babêtises moko eleka na Congo. Babêtises nini Congo? Te. Tika awa eza mission parlons, so tolobela yango. Babêtises moko elekaka na kitaka na groupe Congo, na kite na groupe na biso ya WhatsApp ya na kite na longwe déjà pas. Après abenga, mais namoni okite, nakoseka te, nachangeaki WhatsApp, mais nazonga. Et déjà nakitaki par rapport à humiliation na ezalaka humilia ndenge moko ozalaki cadre, bakiti yo stagiaire mpona makambo moko boye eleka na kati ya groupe par rapport à Charura. Voilà, là c'est le point vraiment. En tout cas, il faut te souligner yango. Par rapport à Il faut te souligner yango. Bakitaki yo stagiaire parce que Fego Samba Mobutu ane rolia bino. Te, Fego yebo jouer te. Oh, bando lia oh. Ah, Fego. Oh, Fego. Biso ezali nayebi te soki deo akoki osunga biso, soki na région osunga biso, batia biso image oyo. Nga naninga mambo oloba Na trop te. répétition, na répétition, boleka na scène boye, bino tout kao Fego amata bo alongoli ba scène tout. Omoni fâché abi bino tout se l'air boki te, bokita ba stagiaire. Omoni boulot na biso théâtre elaka, il faut ezalaka, esenga intelligence et puis concentration. Soki oza stressé, là je te dis, okosala travail te. Déjà na pokwa bastressaki oyo deya baprésident na ndenge bakulu dimba par rapport à makambo kaka eza ebimaka na groupe, yo mpoza na kati ya masolo. Bastressaki oyo. Bastressaki oyo déjà par rapport na babase ya te kutu wana kutu, entre parenthèse, wana kutu te. Makambo moko ezalaki na groupe kaka, oyebi kaka nde biso mibali tolaka mpe na groupe. Eh, te Charulo na mama yake otie na yebisi président astressaki yo, lobo oya mpena boye ta mpena boye, ah oza da bati déjà te mona asala mosala bien eza te, na osala mosala bien, mais alia bino. Aolie te, Sego. Omona te opesa ye Mobutu Samba espace. Yo na bastress. Nabi émission oyo eza ya teka, eza ya confrère na nga te, totanga kombo awa. Ozomona eloko wana, beta lisolo sikoyo ya Fego awa na émission na nga, mais beta lisolo na nga na ndenge Betela biso lisolo nde sikoyo akoma stagiaire, mpo oyo stagiaire na ngai, mpo mwene nakoloba, nayebi ke eza bareseau oyo ngai nakitela stagiaire oyo Soni bango wana. Oyo bango bayebi. Kasi bango Et puis bayebi groupe yango mobimba bayebi ke teka kita stagiaire mpona Mais attends, j'espère que bandeko bazolanda biso bayebi émission très bien. Oyo Bakamayele bacomprendre émission bien. Vérité plus plus sur Exemple la télévision, ils a représenté par Barezi Baza, monsieur le journaliste. Ya lobaki ki bokita bokoma ba stagiaire parce que boyaka borépétaka bascénario, bokoka te. Oh. Takokaka kaka Yeah. eza Fego Samba Mobutu, po nde Mobutu na bino tout, bino tout boa conscient ke ye azali Mobutu na bino. Te, Mobutu na bango, po teka superfi oyo nde omoni mwana njili waki boye aka Mobutu na nga te. Banda lelo ti lobi na ntongo nakolamuka mpe nalobi te inga na Je comprends Mobutu na bango. Ya ya bango. Parce que na miti oyo na groupe Congo te, mais te, même si nangi na groupe Eka oyo ya groupe Congo akala, Fego azali Mobutu na bango. Te, atikala oza jamais Mobutu na ngai, jamais Mobutu ya kombo na ye ndenge amipesa. Ce que so azali Mobutu no te. Mobutu ya stagiaire. Te, Mobutu ya président Herman, ndenge alaki mokala ya président Herman, nde tozalaki mikala ba président Herman, alaki Mobutu ya ndenge ya Bozalaki bongo. bamokala to Oui. yenda azali mokala? Ye ayaki mokala wana ndenge ya président Herman, babasket ayaki mokala. Ngai Mobutu na bango na ndenge wana, ngai te. Maman na ngai, j'espère que émission oyo déjà ndenge ekendela. Eh. Ezosepelisa. C'est lui qu'on appelle Roger Mawanda, hein? Depuis la France, précisément na kati ya Rennes. En tout cas, tozo continuer teka o mamni olingo osala biso o biso toyoki kuna likambo mosusu yango owanganela Te, biso ndeni. Naota biso pembe, ngai nakita stagiaire na Sikoyo baraison oyo bango bayebi. Oyo bango Yoka, bayebi, na lobela ba chef. biso- lobela biso public eyeba, oyo baolanda biso na exemple ya télévision bayeba, parce que bana besoin de découvrir nde déjà ah, boleka na bah, batélévision bah, boye, ah, vie ok. ezala su ezala Bon, su merci caché te beaucoup. comme Bien public. rasu caché te. Voilà. Te mozaka na puso yeba donc. Parce que groupe Congo eza groupe monene, Yoka bato sikoyo na bayebi. biso collectif moyen na ntango nkombo ya te, na kita stagiaire mpo na groupe eza interdit ya olinga na kati ya groupe. Ah bon? Premièrement, eloko ekitisanga stagiaire yango wana, lere nalingi na kati ya groupe, président ayoki yango, esalaki faux le fait que là tovandi na président, tosoli na beti babeti président bakasable depuis poto keteka koma obima na mwana moko ya groupe par rapport à petit mpa longone déjà. Koma obima na mwana moko ya groupe wala président euti poto ye telema azalaka molimo abendanga na ndenge moko ya jeu d'attrape boye, akangi nga mbala moko napanzi te nkete ana père limbisanga. Mais na moi mpe na groupe wa bino, kisongisongi ezali makasi. Makasi. Surtout mibali. Otonga mpe susu. Surtout mibali. Na? Otakuta asalaki boye, oui, président ovanda boye, boke bopesi barapport ya mabe ya Fego po alongola ye pembeni na ye. Mais ntango ya koya boye, bosutukaka même président abengi, avandi mpe ya esika moko wa bino to soni moye de honte. Ndenge bayebisi bino? Ndenge émission ezali ti babalandaki émission. Ah d'accord, soki eza bongo, c'est que mutu na mutu akopousse baraison na ye, mutu na mutu akoloba makambo oyo ye asepeli aloba. C'était quoi cette haine na kati ya groupe oza bino nyonso tobana papa moko? Soki haine ezali na kati ya groupe, c'est que bato banga babela bambasu, c'est que bato mosusu balinga bakota bahôpital. Mais groupe théâtral Congo totikala obelisa te, totika oyoka motu moko te abeli mbasu. Cela veut dire que na groupe théâtral Congo tolaki na bahaine wana te. Bato mosusu bayaka na te babeta lisolo nango awa. Tolaki nde tobaka union fait la force, ensemble c'est mieux, la famille est sacrée. Toyaki nango ya kolia so emonani, toliaka biso tout. So toza na haine sur base de quoi? Oyo aleki bino na succès, oyo azwaka kitoko makasi? Moto aleki biso na succès, c'était Bintu Mulumba na bana basi na bana mibali. Eh, na bana basi toyebi ezalaki. Te, na bana basi na bana mibali, Bintu. Oh. Eh. Parce que na bana mibali, yo moyebisa biso vérité, naleka bino na succès. Na bana mibali? Eh. Eh? Totie. Te, tolongoli bandeko balongwa te, tolongoli bandeko balongwa la teka tikali na de tri na toza tosali trio. Mbikila. Mbikila, Fego, Teka. La totikala, prés avandisa bango tout na réunion oyo bakitilanga stagiaire, ayebisi Teka: oza inconscient po oleki bango mibale na succès, mais yo oza wana inconscient. Maloba président? Nazwi lisusu ya pembe so nakosi seke eloko oyamba ata mona Kongo mo awa otuni, aoyebisa yo pembe. Et puis baye batala biso, baye batalaka biso bayebi tala kojoue ezalaka nzaka te. Moni bave na biso badikitama na bajoue makasi. Totika orgueil nano na TV oyo tosalaka, boulot oyo tosalaka, bato bakojuge biso eza bafan Voilà. et non biso baoyo. Nga Teka nakozala na fan nanga mo boye, soki alulaka miso nanga nde elembalemba boye, ata na joue mabe, seke ye ka Teka kobule te. Soki ozalaka na fan moko alelaka ndenge baforce nde kotaka, seke yo oyebi bojoue te. Kojoue na beauté eza ndenge moko te. Okozala na beauté mais oyebi bojoue te. La mosusu beauté eseyela yo, ozo comprendre papa? Ozojouer Kiteti par te. rapport à facteur chance. Tosala kiteti te, Nzambe ayebi le pourquoi. Moni, chaque chose a son temps. La mosusu lelo oyo eza temps na yo, hein. Kobeta libaku te na bayo bazwi nanu te, ozo comprendre? Bave na biso basala basuccès, bave na biso lokola bave na biso Anse Luzolo, que je salue en pensant, bave na biso lokola ba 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 Chiko Pululu, paix à son âme, bave na biso lokola ba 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 José de Londres, ba succès basala oyo, ba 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 garde esprit bayaki nango na bamasa na ye. Mais atika oleka TV te, aloba n'importe quoi par rapport à game. L'humilité précède la gloire, mais l'orgueil précède la chute. La chute, ouais. Teka Sperfi ajouaka na lolenge oyo ajouelaka so otie ye na Sinclair na moni Mbikila. Mbikila ajouaka bien pene yalanga wana. Mbikila aleki Fekolo ojoue, je te jure. Fego na pala tele émission aboya yango ma baseki. Te, akoboya ata boyi ya problème te, mais conscience nayebi Teka aleki Feko na ojoue. Feko aza sans émotion. L'artiste est sans émotion, c'est un dessin animé. Oh. Je te jure, oyo ayebi kojoue, oyo atalaka théâtre, oyo atalaka théâtre abike atali Fego na TV na émotion, atali Teka na émotion, abaki Fego bojoue te. Fego wana art de parler, mais ana art ya kojoue te. Tala. Transmettre émotion. Ayebo, ah, papa, totika bafantiko. Ah, Mobutu ngo nayebi te na kojoue to na ndenge kaka bovi normal boye, je ne pense pas. Asangisi nyonso. Te, kojouer. Bakolata yango. Nga à l'époque lenaki na njili, naobundela bilamba. Le mosusu feko na kasavu aobundela, abundela elamba te. Le mosusu alala pongi, abenda bote. Nga naobundela elamba, ozo comprendre? Le nga naoke ekota banini, naobundela bana oyo bayebi njili, banjilo bayebi, baebende 4 x 4 bayebi, baya bwins. Le tobundela l'époque, le mosusu feko nala ye te. Tata kolata oyo tolingaka su te, tozala te te, natiaka propre. L'essentiel, nazalaka soin, aspect, beauté, charisme, nazalaka propre, nazalaka na moni oyo naza nango. Naoya te, naloba nabeti bazara e zara ero otangaka bazara, ero otangaka baGivenchy, ero otangaka baGucci. Ah tonton, ah ero otangaka ba H&M, eloko basolde, ero tobetaka masolo mosusu. Tata, tobeyi na TV. TV eza radio te, TV eza ke toyeta TV, tosoli pembe, tola mpo na vie na yo. Eya te kochrétien. Bandeko, papa, na temps normal, na temps normal, président Herman Kasongo avandisa bandeko tu na réunion. Teka telema, oyebi kozala na succès, oleki bango na succès, mais nini kaka inconscience. Moi, j'ai vite compris que oh, ouais. Eh, tata, kojouer, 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 tala, tojouer, jouer théâtre, passe passe ya classe, improvisation eza mayele, mais epanzeli nde ekeseni. Tokozala na dossier moko, moni oza chroniqueur boye, nga mpe so natengama kote no, mais ndenge na osalela yango peut-être na banorme artistique te. Na banorme, voilà. Nakende na ndenge charura te. Théâtre ya pasi, ya théâtre ya Voilà que quand, en tout cas, tout le monde venait que s'est déchaîné, donc pour dire que Nanu kutu te. Surtout oh ya loba. So mosusu ye oyo nakoya, naza na yepsi kosu. Ozo répondre parce que ye pa baki abi mo ndenge olobaka ke moto acontredire ya za te, abi bino tout nde bozali bongo, boyebi ke ezalaki bongo mambo ya Fe kosamba Mobutu, ndenge alobaki Mobutu na bango. Tozomarquer sur ye te. Mais te, tosola nzoka pembe. Naosola na mwana Kongo. Auta Mobutu na palais, bano benge Mobutu na Kasavubu. So nga babenga maestro na Congo, j'étais TK. Yo babengi yo maestro? Na Congo, na mosala. Ozokopona ye auta na Mobutu na ndako, mais nga so babenga Mobutu, maestro na mosala, maestro du groupe théâtral Congo. Malgré, tala, moni Congo, naloba mopembe moi lelo, so Congo ezongi na ozonga Congo. Oh. Je te jure. Ozonga nde nini? Parce que na minute oyo, actuellement, barumeur eza ke yo okoma sa système na momi ya prise. Te, makambo kendaka mama Brunel Bilama, mama na Prince Précieux Kaninda, mama na Messi Kasongo Kaninda, Edwige Kabuku, trois fois star, plus que méga arabos. Wana nyonso bato no. Ngai bato ya président, yo ozokomisa bato na oya. Nazala nano te, nazonga te, tozonga no kuna, mondo ozala no kotona. Ye aleki, abi ye aza Mobutu na biso, problème te. Mais auta nango na palais, babengaki Mobutu na palais na Kasavubu, na bashaba banini, fe kosamba Mobutu na Kasavubu. So ngai nauta na ndako, kombo Sperfi, naye Congo. Président Herman abi te, kombo nani? Nabi vrai nom, c'est Mambote Teka Sperfi. Abi te, ah, biso toujours bakoma mboka à partir ya lelo, nozwi na kombo ya Teka oyo lelo na poto oyo. Nayeba ba Edwige Kabuku, trois fois star, nayeba ba mama Brunel Bilama. Relation président. Problème te, nayeba nayeba ba Mary Maleka, nayeba bapeti na ngai Patricia la Kinoise, nayeba ba Jessi Beto depuis Italie, nayeba bave na ngai Etisi Nzita na kati ya Paris, nayeba bamasa na ngai lokola barigen, nayeba baromieni Poati, nayeba bashekina Mvumbi. Mwana na moke ano azala. Romaine Poati na États-Unis wana asololaka mwa bien. Romaine Poati la cadette asololaka bien depuis ye kutu. Toyebani awa, toyebani depuis papa président Gabana. Nayebana bamagi ngani sikoyo lelo oyo Teka Sperfi aleka na TV oyo bayake, naleki exemple mbikila na kojouer takutongo, naleki exemple comment ngoi na kojouer ote, ngoi ajouer lolenge na ye, Teka jouer lolenge na ye, mbikila jouer lolenge na ye. Pourquoi kanga fo lobaka naleki bango? Bafa nde fo balobake, oh, Teka oleki ngoi. Teka oleki mbikile, teka oleki nani. Nga bato te banozela ngai à l'époque, baozela ngai théâtre na ngai bandi wana. Na joué rôle principal epa président Herman, na joué rôle principal. Bato baotika misala, bakezela ngai batala Teka Superfi. Toujours ni bozwa batala na CBS te. O papa, to mpe bizwa poto zwa YouTube jour ni bozwa espace, bakende tala bango, bazwa ba réseaux sociaux. Est ce que balobaki bien joué? Na commentaire batia yo. Oh, balobi bien joué te, balobi ke ah, aza kitoko, hein. Oh, baloli beaucoup plus beauté physique. Bazolula beauté, balolula gt jeune te, tosala pembe jeune oyo noko apresentaka na scène ana gt tolataka te te wana tosalaka po tobima mabe te, tobimaka toujours élégant, juste tolataka. Toteka image. Toteka image. Nga na oluka nalata fataka ni mpo noko alata makasi mpo alekanga te, nga na njilo ete. Barole vraiment. Ozo comprendre, ce n'est pas olobi bien neti nga nazwi na rôle moko boye na nanga la mosusu moto apasi. Non, est ce que faut nazalaka, faut na incarner rôle, ozo comprendre? Voilà. Papa, kojouer eza pasi, théâtre eza pasi, pasi eza classe, improvisation eza mayele. Mipanzi ekeseni. Soki nzembo ya José Nzita na frère na biso Matou Samuel, ce qui est écrit yango wana. Qui est écrit. Est écrit. José Nzita bayembango ti. Mama. Bayembango. Mama esi. Si ekomama et voilà, epanzeli ekeseni. Même texte, mais epanzeli kaka ekeseni. Yango nga teka nalobaka théâtre ya pasi, pasi ya classe, improvisation eza mayele, mais epanzeli nde ekeseni. Tokozwa sujet mongana oyo, mais epanzeli nde tozwela yango awa ekeseni. Artiste sans émotion, c'est un dessin animé. Waouh. Tu l'as répété pour la deuxième fois. Voilà, tout ça continue. Je vous signale que vous êtes sur Exemple Télévision en train de suivre l'émission Parlons-en, une émission qui est présentée par votre humble serviteur grâce aux le garçon dégourdi, jeune sans microbe, jamais infecté, garçon bio et bourré des talents. En tout cas, tous les fanatiques de la musique congolaise, je vous invite tous sur la chaîne officielle de notre artiste P. James qui a lancé P. James, sa ouais, super, chanson. ouais, le gars, Il y a là, Best of, Best of- voilà. Ah, P. James. Nzembo na ye, voilà, akobimisa nzembo na ye ya sika. Vraiment. Etaki yango na kati ya compétition. En tout cas, asalaki yango sikoyo clip nango Vraiment. ezoleka na chaîne na ye officielle ya P. James. Donc Félicitations à vous. bokoti P. James, bozwa nzembo na ye ya Nakobala yo mon bébé. Eh, nakoyepa na bino. En tout cas, bato tu oyo balingaka bolingo, bato tu oyo balingaka basi, oyo bazalaka na besoin honorer basi oyo oti na mwasi na pasi, famille na bango baseki yo, famille na bango batioli yo, oza besoin honorer mwasi na yo, nzembo wana en tout cas esengaka fo koyokaka yoka yango. Oyebike mwasi na obala ye, boutani mosika, botia yango na palais, boutala yango na télévision na mare, bozokanisa ndenge boniokwama ensemble. En tout cas, boke kaka na P. James, bokokuta nzembo na ye ya Nakobala yo. En tout cas, boyoka yango, boyoka yango, bopartage yango pour soutenir nos jeunes talents. Nazongi na oteka Sperfi. Sperfi akombo pena pere wana okatalanga badi na pale. Oh. Nezo biso pere abenga Sperfi. Orapele nge eloko wana, komo bakatela fufu na kombo palais. wana na badi na palais. Sperfi. Sperfi ya yo yango. Nabakiselo bulu. Nabakiselo mo kikoki te, nezobisa yo wana kombo na palais. Voilà, Sperfi, tozonga sikoyo. Oyebisi biso ke olongwaki groupe Congo parce que baraison moko boye personnel et tout. Omeki oyebisa biso ke ezalaki Na banda kobomba, mais nabimisi kaka po kangami mpe vérité. Lisusu ke yo okomaki, olobi ke okoloba yango, mais nazongisi yango lisusu ke yo okomaki kobima na mwasi ya président. Mwasi ya président wapi? Mwasi ya président, mama bana na ye. Likambo yango déjà ekoma olobama trop. Et comment olobama trop. En tout cas, c'est la raison pour laquelle oza invité na biso pour que oyo éclaircir bafan tout ya Exemple Télévision, bafan tout ya groupe Congo, eza ex groupe na yo. Grâce. Na bafan oyo baza na yo sikoyo na groupe oyo ozali. Nga naki mwana mosala ya président Herman Kasongo. Mwana mosala, c'est-à-dire comme acteur? Acteur, voilà. Voilà. Ntina bima na mama Brunel Bilama, nga na Kine, ya na Montréal, parce que nayebi te esprit ya teka ekendaka Montréal, ebimi na mare, ezongi Kine, to nayebi te tosala yango ndenge nini. Ba acteur ya lelo bokoma osigne, olakisa président ka elo te. Ke nzela na président leka yo mpe Nakoki ka jamais koleka. Kosala yango tout au long de ma vie. Nzela présidence leki nga, excuse, pardon, nakende lekaka na jamais, en aucun jour. Mama Brunel Bilama, tonosola ne na ba 2016, 2017, 2018, tonosola su te. Tokoswana mama Brunel Bilama l'air makambo oyo ya bavideo ebimaki. Mare akondana biso baye oyo toyaki proche proche ya président Herman Kasongo. Voilà. Nde nazwaki aval ya moke ya kosola na mare temps wana. Bobanda kosola ne sute pwani? Non, oh, est ce que mosa président saka sense fosolaka na mosa président aza mama ti nde topesa respect na mama na biso na palais, nde na bapesa mama ya mwasi ya président nanga respect. Parce que c'est ton Totika babêtises, aza mwasi ya libala. Donc baye oyo bazotangisa nkombo ya tekaki ya bima, azobima na Brunel, na mama Brunel Bilama, batika. Eza kindoki, kimotema mabe, eza kosali réputation le mosusu ya teka na personnalité ya teka na mwana mokongo. Et puis vrai mondibu mutandu mundibu ngane na bo Ndeko na nga na nazoyebisa yo nabe na mutandu mundibu ya mbanza ngungu mpenza. Ya kuna vraiment nayebi nga muta, donc kosakana te, baluzito naka nango jamais nakosala eloko wana. Ozo comprendre? Baye oyo baotambusa nkombo ya teka na ndenge mabe, mama Brunel Bilama tosololaka ne pepele. Boyoki bato balobi trop nde yo kuta olobi misongo boye, bato balobi ebele likolo nango. Mais nakoyebisa na baye oyo baoloba bongo, batika kotambusa nkombo ya teka. Nga na kaka cope na nga mosusu nasalaka yaka te apart maboki. So bobomeli nga cope oyo, nayebi te, nakozongela koteka dendo etono oyo nanoteka auparavant. C'est vrai? Eh ben oui. Oh. Oh. On dirait bato ya théâtre mingimingi boutaka kaka na bavie moko boye boye mpo bozwaka bavisibilité. Te. Poto bokende. Nga nayaki, nga naza débrouillard. Nga nateki elamba, nateki dendo, nga na maison d'habillement na Njile, na na staff na ngai, natya bapetits. Mais nga mo nabandaki mpo napesa g, après bapetits bazala wana. Ozo comprendre? Nga naki na bafaire, naboma bafaire mpo cope théâtre esengaka de mosala te. Esenga mosala moko. Donc nga nde naboye, naza gigolo te. So baye bamonaka biso bato ya théâtre la mosusu toyaka bamandia, balimbisa ngai. Nga teka naka mandia te, naza débrouillard. Eh. Courage na bandenge. Naza mpena courage ya kosakana te. So oke mpena na baplace oyo nauta, babi soki wana c'est un soldat. Bave na nga bawana na nga bachristien Mosengo depuis États-Unis, depuis, pardon, Sudaf ayebi. Bapetits na nga Misha Modiri bayebi. Ozo comprendre? Bave na nga Achille, Achille Teka, bave na nga Chombe depuis Paris bayebi, bave na nga Bienvenu Ntela depuis Paris bayebi, sœur na nga Viviane Mundele, motema ya Espoir Mpova Musique, le grand producteur, bayebi, sœur na nga Baldine ayebi ce qui est teka. C'est un bosseur. Nga na ye théâtre mpona pasi te. Mpona passion. Mpona passion, boulot na nga. Ozo comprendre? Donc boulot na nga, nasalaka yango mpona boulot na nga. Donc nde bandeko balamukaka na ntongo, bake cope na bango Vodacom, ndenge nga teke nalamukaka na ntongo, nasokoli mai, naki cope na nga théâtre po lobi Nzambe. Théâtre ayebilanga café. Le jour obuka, obosani bapasi tozoleka nango. Donc naya cope ya théâtre mpona pasi te. Donc naoteka dendo auparavant. Cope na nga nanoteka et puis bilamba nga ya bière. Éclaircir biso nanu na likambo wana to wana ezalaki mwa entre parenthèse. Te, bino bolingaka tokɔtaka mpe. Yango tokoti. J'espère que bana mai, bafan tout, baabonné tout Exemple Télévision, j'espère déjà bacomprendre. Mais tolingi éclaircissement ya likambo oyo ke parce que auparavant na bagroupe mosusu wana todécouvrir teka te, surtout découvrir. Na groupe théâtral Congo, Congo vraiment. Mais komona sikoyo moto apesi chance, espace ya koyeba na lelo oyo, nzoka na nsima nango oyo mpe susu okomo Te, eloko te. beta père. Eloko te. Ezosala bien te, ezo déshonoré en tout cas. Oyeke père ablokanga nga bon na biso na TV, père ablokanga. Mpona makambo oyo to mpona? Bon, nayebi te nani mpe na père mpe na tosola makambo te. Après makambo ya publication, après 2 ou 3 mois boye, 2 semaines, pardon, père ablokanga. Mais nayebi ntina père ablokanga te après. Elo mo elinga na motu ta mosusu pa bloka te, eza parce que abanda kopekisa osola na bafille moko boye. Soki mpe obanda koyoka te, yo nde omemelaka bafille wana ya information oyo tellement baprésident, parce que ozalaki proche na ye. Ti ndeti kopekisa na barelation wana, naboyaka yango. Pourquoi? Parce que président na biso Herman ye moko azalaki motu ya moni. So président bebani na yo, elanda teka, elanda fego, elanda Sinclair, biso tout tokobebana na yo. So président bebani na yo, yebaki nga, fego, Sinclair, tokobebana mpe na yo po père abebani na yo. Ah, yango wana sikoyo bobanda kokosela feko makambo pa président mpo abebana na ye, bobotia ye distance? Jamais. Napesi yo exemple bopo wani, président ozala na conflit ya mosusu na Baresi Baza. Se biso tu tolati conflit wana, tonyati Baresi Baza. Mais la mosusu omona président na kulu dimba, basoli na mona Baresi Baza. Siko biso totikali na nini? Na soni. Et puis totikali na ko Napesa impose bino eloko wana. Déjà leur père, leur père atie 12, ozata non solution ndeni. So oza na 12 ya père, obona soto ndeni yo bozwi liyaka ti. Siko l'air tocomprendre, napesa exemple moko boye: Efela ya chef, mama présidente Efela aleka na TV, asala mama une émission na Baresi Baza oyo mpena esala nungunungu na groupe théâtral Congo. Biso tout toyina Efela, tona Efela te. Mais patron auti poto ye oyo toyoka soni, asozana Efela. Kalema alenga na te, bafinga président Herman Kasongo. Mais président akuti poto ye, soki te Kalema natanga kombo exemple mama Fatou Kayembe, makambo elekaka ya tournage ya Bintu na Efela, babundaka itu etwele. Biso tu tolataka conflit ya président. Toye matanga ya mama Mindondo, topesa mafa mbote te po toki na président, tobude mafa. Mais likolo nango boye, président abongisi na mafa. Siko biso totikaka na nini après? Sikoyo lelo oyo nga nasolaka na Edwige, soit disant Edwige akendaka pa mama Brunel Bilama, alobaka makambo ya président Herman Kasongo. Nga nayebi na nga te. So nga funa bibisaka relation na Edwige Kabwiko. Bobandaka ngo déjà, tofayaka bosisa ngo bongo. Te, là tu comprends nango na bi te seke nazo toboma te papa. Carrière moni, carrière ya biso nsima na bongo na biso mono. Premièrement, bato bazo koorienter biso eza baprésident. Carrière na biso esimami na bongo na biso. Bato banui carrière na biso ezaka biso moko, mais bango nde baprésident bazo koorienter biso. Lelo yo comprends déjà ke oh, mais so nasali boye ke boye, nasali boye ke boye, mbala nsima nasala susu zo bazwaka mayele moko te. Ozo comprendre? Nzo bazwa mayele mamo na olinga su te nasalama erreur oyo nasala wana. Edwige lelo so nabebanaka na ye le mosusu nanga nazwa ne fiske bakoli oyo atindinga. Oh, atindi bakoli? Nga aza oke te, ekoma oyo te, biso boyeboye te, nalobalaka te. Après mission yanga na ofuta okeka. Problème te, basaki kutu ezaka na yo, tikela Bakisi po Bakisi po apesa mbongo, akopesa mbongo bien. Basaki eza batrousse eza nga naza coopérant, naza artiste, kozala na te tonto. Baengagement oyo mama oyo Dushi Kabuka apesi ngai, so nabebanaka na ye, nga nazwango lelo. Papa, to comprendre vie. Vie eza feti te, eza matanga mpe te. Place towuti toyebi, place tozali toyebi, place tokende toyebi yango te. Nzambe nde moto ayebi liboso na biso. Na mosusu succès nango eza na 2021, 2022. Nasimpose nasala succès na bakini na poto ndenge bandeko mosusu basala basuccès, po succès eza nango oyo président Herman Kasongo fula biso eza nango. Mais sikoyo po we kombo ndeti naza boye, po babenganga komba superfit, babenganga bateka teka mayeso nga nasalanga ya président Herman Kasongo. So moto abongo, moto asala yo bongo, aziki likolo na nga nazala ingrat envers ye? Jamais. Tout au long de ma vie nakondimaka président Herman Kasongo jusqu'à ce nga teka na odaye asala bolamu trop mpo na ngai. Tozali bien na Congo ya na baye te, apesa bango la, mais nga mpe 500 balles nazo biso mpe maître na maestro songa mpe nokumisa maestro Charura na mama yeke eza bayepsi nazo mama yeke na bana na do na Charura peti nanga beni ayebi makambo naloba ye ebomaka ebomaka efo beni mbikila so nabeti Charura na Garura ve olobaka nini mama yake ozoba nikasi dobo na cute eza yebisi na mafueba. Ve ayebi endusa ve azalaki na bandenge balangila ngai nayela bango na ndenge baparapara. Artiste, c'est un créateur, c'est un demi-dieu. Artiste, c'est un créateur, c'est un demi-dieu. Je dois créer, je dois imposer na misala nga ya te na misala mpe. Voilà, na misala yo te, ngai nde naboye bazara ozara oyo ongai oyo bajivanci noko ero tojoue nde. Voilà, voilà, bo comprendre que oyo tokende mpena na Teka, tokomi kokoma vers la fin. Lelo oyo Teka ozalaki na groupe Congo, lelo oyo to retrouver Teka wapi précisément? Ouais, pour l'instant bo retrouver nga vraiment na groupe ya groupe atelier ya président Chapelet, l'artiste. Toza wana na save na mosala kaka oyo bandeko bazelaka Teka balia bilei na bango. Tozo préparer déjà film ya sika Zoba Ndenga. Déjà bientôt là bazwango na ba site oyo nakotanga nkombo. Bon, c'est pas important. Alors bozwango nde na basite na biso wana déjà oyo botalaka telaka telaka na biso déjà. Po actualité, pour l'instant toza nango nano te. Toza na actualité kaka toujours ya matanga. Pour l'instant, actualité ya bathéâtre toza nango te. Donc toza toujours na ngemba na ghetto, tokotravailler davantage, tokopréparer kaka Zoba Nde Ngai. Donc bientôt la bozwango, bomona Tika na po mosusu. Po nga na kaka changeaka. Président ya Manika Songa ndo change nga. Ta moko joue nga moto apasi, ta moto joue nga colère, ta moto joue nga sase. Nga na bongo nga na artiste complet. Voilà, Teka, lelo oyo tomoni artiste monene ya mboka na biso auti kotika biso. Nde nalobaki na Ouais. Nao na suka, oki oyebisa biso sango wana ekomelaki yo wapi? Et puis, en dehors ya kozala mpe artiste et comédien, considération nini oyo ozalaki nango envers ye Dadi? Ozwa déjà temps ya kojouer na ye to banda kotala mpe kaka na TV, kokutani na batournage, comment? Bafe bayaki baene mpe totala bango na TV kala trop. Papa Bio Susuki Tomina, mofrère mokongo, mwana maternel adoublaka te. Ta bakombo va jouera bien ve polyvalent ntango veda ye, mais bojouer makasi masala orgueil na TV te. Totika baorgueil mosusu toyaka na TV. Donc esalaka mpasi vraiment. Alesa yango wana ekomela ngai, ezalaka mpa masanga Sinclair Mbiki la Poutine. Juste yango wana, tellement Sinclair azwaka chance kojouer na ye. Sinclair tozalaka bati, azolela. Nga nazwa mpe na chance ya kojouer na ye te. Nazwa mpe na chance ya kojouer na ye te, mais so nazwaka chance ya kojouer na ye, ngosanga susu bien makasi. Mais nazwaka chance ya kojouer na ye te, mais esalaki nga vraiment mpasi po kotala ve Dadi Kitambala lia mosusu na milangwa. Tobanda kokutana na biso baplace na biso, tokutanaka na milangwa na ndenge bakini la mosusu. Omoni omoni ve boye ve apesi, nazoyebisa yo mama yake ah ve bon ve ezosala mpasi. Lelo oyo na monene oyo ya Dada azalaki nango, bazozwa décision ya kolele na Imka. J'espère que ngano tona kini toyebi Imka eza place batiene batelemaka, place bacatcheur babundaka ya baboxer. Nayebi te, vie na kokufa na ye kaka akomi catcheur, akomi mobala batiele. Eza bamanque respect, bamanque respect na bayo bazo basimbi charge ya mama mbongo. Mais bato oyo baosala mambo wana baza baresponsable ya monde ya théâtre. Yango nalobi, eza bamanque respect par rapport ani bokolela mpena ve Dadi Kitamba na Imka, place ya bandumba. Seki motema mabe. Et puis baboxe baza wana, biso toza baboxe. Balela ve ata na Martyr, esala biso bien. Balela ve ata na Palais du Peuple, vaza icône pulu. Tolelaki na stade na biso ya Vélodrome wana. Lelo oyo Teka ezosala mpasi parce que on dirait considération eza beaucoup plus na bamusicien ke na baartiste. C'est ça le problème. Yango toloba, tomoni oyo sikoyo tokende mamba Kongo, mboko mpasi eza. Yo soki opetaki mboko mpasi eza. Donc bazopesa beaucoup plus considéré. Bato bazala considéré eza bamusicien. Musicien aza fili na bandenge bachaoda kuna, bamama yake na bango. Mais biso awa théâtre tosalaka ya boye ya mokau, okeluka kutu pale ojoue na ndako ya cadre moko quelconque, abengani yo. Tano pasi moko, pasi eza te. Moko bapesaka, basedonaka mingi na bamusicien, bamusicien chrétien, banani, bango bapoliticien. Mais biso bata théâtre bamona biso lokola bazoba, batoke. Ministre moko to ozala na pala vandi azwa tala. Na bien, l'air président de la République a prêté serment, l'air alobaki lobaki lobaki makambo ya discours. Est ce que atouchaki mwa côté ya culture? Yo yokaki ngo na motoi no? Tuna question mwa kitoko. Est ce que atouché côté culture? Répondre nga kasi. Mafuna tala sous émission. Ti otali oyo ozobimisa te ka atouchaki te, atouchaki te, atouche te. Place omonaki tozalaka na biso mpena, donc bala na. Voilà, Teka, tokomi na suka. En tout cas, c'était un plaisir oyamba na émission na biso ya Parlons-en. Mot de la fin na yo mpona lelo na émission na biso ya lelo, et puis quelques remerciements na bafan tout oyo basepelaka na aspect ya Teka te, basepelaka na mosala ya Teka. Te, biso aspect na te, biso nde boulot. Nga nasaka boulot, nasaka aspect te. Poudre kutu mpona challenge na TV mpe, ah, otabe poudre, ah. Tokende na bongo nono. Jouer personnage esengi faut jouer zaze. Zala zaze. Mais lèvre na nga bo ona onde. Solo miso na nga onde. Faute. Bon, merci beaucoup. Boteninga rigueur te. Euh, nazaka mutu. Nazaka mutu, naza mutu, naza parfait te. Euh, soki teka superfie abeti libaku mm. eh, bo comprendre ke aza mutu esengeli efo esalamaka boye. Euh, teka question moninga rapidement mpo tochite. Yaya naza awa, nga mpe naza awa. Conseil nini to elo reproche nini okosala na président Herman? Conseil? Conseil, remarque, reproche, parce que ovandi na yo, ozwi temps ya oyeba ye. Eh, reproche, conseil ezalaka ke président azalaka président en esprit positif ndenge mwa aloba yango. Vamos, molimo ebenezer climatiseur automatique, ngamu napesa yango bongo. Chilobo mutu montre nga nde mu naloba. Nakomisa père faute. Père naka mwana ngo, otikalaka mwana o, peu importe, otikalaka lifanto na yo. Baye oyo baoloba mabe mpo te mpo na teka père, rien. Teka promettre trop, tosolo ebele père nga na yo, yebi ma tosola nga na yo oyo nakoya nanga na TV te, naloba te tosolo ebele na père boye boye, farafara mwana boye boye. Père wana achanisaka mambo ebele. Teka père achanisaka mambo ebele, aka plus que papa nanga abotanga. Le père, conseil na opesa yo kaka koyoka trop te, selaka esprit nini ozala nango mingimingi. Maloba ebimaka liboso yango nde fosalelaka. Donc c'est ça. Voilà, mot de la fin na yo, puis quelques remerciements na bafani. Ouais, merci beaucoup na bafani nanga tout balingaka teka superfi maestro. Euh, botenir nga vraiment rigueur te, eza kaka façon ya kose déchaîner na émission. Euh, donc soki bomoni ke na dérouté mwa moke, bozanga te ya kokomela teka. Non, teka tu as oke mabe, zonga boye, zongisa boye, mpo bino nde kaka bato bochangisaka biso na baremarque na bino, na basuggestion na bino nde tochangeaka. Ekosalanga vraiment énormément plaisir. Là je vois directement, je salue Venanga Etis Ndita depuis Paris. Namoni Maman Brina Bilama, maman na Prince Précieux Kaninda, mon président Herman Kasongo Molimo Ebenezer climatiseur automatique tout montre Chilobo. Na voyagé moke, nake na Italie, namoni Jesse Beton, Jesse Beton na kati ya Italie, namoni Mary Maleka, namoni Magingani, natali namoni Naomi Mackenzie, Naomi Sephora Mackenzie depuis Paris, namoni pesi na ngai Patricia la Quinoise, namoni Emeraude, namoni ma sœur chérie Baldine, namoni Vivien Mundele motema ya Espoir Mpova musique. Natamboli moke, naluka moto nakobwaka ve nanga bienvenu ntela na kati ya Paris, Panama eza tombe. Bandeko tu balingaka teka superfie na oyo natangi kombo na oyo natangi kombo te, boza vraiment ebele, nalela bino fort, na mema bino toujours na motema. Masa nanga Beni Sinik, assassin de la drogue, Nadar Lutongu Jonker, salaka nde toyokanaki yo mpe na komolemba na ngai yo, bato tu bayebi yo. Nada okende boye, nada otoka boye, nada finalement nada olingi nini? Mais asololaka mpe mene tosololaka na yo esanga tokos. Donc nasuki wana, nakobusana te napesa mama na ngai MC Marie Cécile mbote, napesi papa Teka Diomona oyo abota papa, abota Superfi Teka mbote, napesi famille Teka mobimba mbote. Et le 11 mars c'est mon anniversaire. Donc basouye na bino, bavideo na bino ekosalanga énormément plaisir. Ve na ngai José de Londres, Sida Bilele, Ntango ne tombera jamais, njili ne tombera jamais. Bana ntango mobimba ya poto, ya Paris, ya nini ya nini, ya mokili mobimba, napesi bino mbote. Hans Luzolo, mon vieux, toujours na motema. Mon président Zigura, big cap. Président v, V12, big cap. Président Duche Kapanga, Mike la, Mike la Duchesse, mon président, big cap. Qui encore? Voilà. Président Papi Kader, naomoni. Tiens, Sokoli. C'était là TK. Samedi. TK Sperfi, le maestro. En tout cas, c'était un plaisir. Il y a qu'on partager moment oyo. Mais la Toki, hein. Voilà, comprenez-nous parce que toza kin donc show eza te tosalaka mosala bafan na biso baabonné ya exemple ya télévision Ouais. comprendre que tosala mosala Sans oublier Exemple TV. eza te na Kinshasa mais tozosala toujours Na réussi base donc Voilà. Là, j'ai dit un grand merci à tous les abonnés de l'Exemple Télévision. Vous étiez vraiment très nombreux en train de suivre cette très belle émission, une émission qui est présentée par votre humble serviteur, Grâce Lozolo. Merci d'ailleurs des jeunes sans microbe, jamais affectés, garçons bio et bourrés des talents. Vous étiez vraiment nombreux derrière cette caméra en train de suivre cette très belle émission. Je vous dis merci beaucoup. Continuez toujours de partager nos émissions lorsque vous suivez. Ce que vous avez occasion ya kotala émission na biso en tout cas, vous partagez yango na ba na ba proche na bino tout pour que evimbisa biso to na 18 000 abonnés avec bino to yebi ke tokokoma na 20 000 abonnés ekosala biso bien mosala ekende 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 pour que bato mosusu mpe badécouvrir lisusu batalent oyo eza na Kinshasa au travers. Exemple TV eboti Zéro Bêtise TV. Fidèle amis internautes, ba maman, ba papa, ba tantine, ba yaya, ba Rezi Baza, monsieur le journaliste na bino na ye lisusu. Quand ndenge bopesa biso confiance na Exemple Télévision, bopesa biso lisusu confiance na Zéro Bêtise TV. Est-ce que boyokanga bien? Zéro Bêtise TV. Zéro ya, ya chiffre zéro te mais zéro ya lettre. Obeti Z E R O espace Bêtise TV. Omona ba news, ba actualité ya solo ya sûr. Oyo ezanga bêtise parce que biso kuna bêtise eza te. Bokuta théâtre, musique, cinéma, nyonso ba émission ya bien, ya politique, ya chronique musicale, ya chronique sportive. Alors bo s'abonner massivement. Yo moto boya bêtise, yo moto boya anti-valeur, yo moto boya mbindo, yo moto boya ba titre à lokuta, yo moto boya bêtise. Alors place à malonga yo s'abonner eza un exemple de télévision. Zéro bêtise de télévision eza wana pona bino. Papa, mama, yaya, ndeko, tata, mwasi. Yo moto okotala ngai olingaka Barezi Baza. Opesa ye confiance na Exemple ya télévision, alors toyeli bino Zéro Bêtise TV. Oboya bêtise, oboya antivaleur, oboya eloko ya mabe na matoi. Tofongoleli yo porte. Zéro Bêtise TV. Zéro Bêtise de télévision, okoti YouTube, obeti Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre te, zéro ya lettre. La surprise ya kafu ya kafu ya kafu. Barezi Baza tomoni confiance bopesi biso na Exemple ya télévision, yango toyeli bino Zéro Bêtise de télévision. Tomona on a Zéro Bêtise de télévision, alors tosali yango mpona bino kaka. Le bien ya kosala eza place oyo bakomaka s'abonner. So okoti na YouTube obeti Zéro Bêtise TV, omona ebima wana place wana bakomi na rouge s'abonner, oclique kaka wana omona notification moko eza mopanzi mwa cloche moko boye wana pa ofini onotifie ekosala bien. Zéro Bêtise TV, bamama e bamama e Zéro Bêtise Télévision mwana na bino, bamama mpenaka naka mwana na bino. Alors bamama bopanza message oyo, bobenga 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 batantine, bayaya, bandeko, bavoisin, bosopana ebele na Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise Télévision. Bosabonner massivement na Zéro Bêtise Télévision veut dire que abonnez-vous massivement na Zéro Bêtise TV. Bamama e ah, bamama mwana na bino oyo Barezi Baza, confiance oyo bopesa nga na Exemple ya télévision, bopesa yango mpe na Zéro Bêtise TV. Bozwa théâtre ya kafu oyo ezanga bêtise, théâtre papa mama bana bokotala yango en famille, émission papa mama bana bokotala yango en famille. Zéro Bêtise TV, ZB Télévision, Zéro Bêtise TV, ah, chaîne ya malamu ezanga bêtise. Buzoba kuna eza te. So buzoba ezali nayebi te kua euta wapi mponga moko. Barezi Baza, monsieur le journaliste ya moto ayebi déontologie ya mosala oyo, moto afanda na banc ya classe to na bongo mpe kaboche mpe bongo eza Zéro Bêtise TV toyeli bino. Abonnez-vous massivement, massivement, abusivement même. Bo abuser to ya abonnement na Zéro Bêtise Télévision. Yo moto ozalaka na Exemple ya Télévision, yaka noka mbangu na Zéro Bêtise TV mpo rater te. Hey, Zéro Bêtise TV, Exemple TV boti Zéro Bêtise Télévision. Alors bosabonner, bosabonner massivement, bopesanga confiance kaka nde bopesanga nasalelaka bino mosala ya kitoko. Kuna bozwa théâtre, musique, bagag, bozwa bafilm ya solo oyo ezanga bêtise, bémission ezanga bêtise, batélé réalité kitoko. Et puis nabombelo moko naobimisa na 2020, rubrique na nga bamama e rubrique na nga bamama e bamama e. Oyo mpenza bolingaka nga kua eh, oyo bolingaka nga kua nga eh, na ndenge nga kua Barezi Baza Exemple TV eboti zero betise télévision. Alors s'abonner kaka, okoti na YouTube obeti zero betise TV, omona place bakomaka en rouge s'abonner, oclique na wana omona cloche eza lokola ngonga, ofini wana notification nyonso, baémission nyonso ebanda okota, ba gag oyo ba théâtre tout oyo ebanda okota kuna pour que bozala branché. Ngai nake na ngai nakimi mbangu nake kosabone te, nazongi nakimi eh! te nazongi. Obosani nkombo zero betise TV, nake mbangu sikoyo kosabone. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Barezi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais Barezi Baza, Exemple de télévision, tout ça, les fondation Barezi Baza. Fondation Barezi Baza, eza wana pona ko aider, pona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo kotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout, tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer pe ata 100 francs, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango, alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Barezi, pourquoi pas 100 francs onga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba oyo alobi ke Barezi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada, encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV babi, bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, souci emema ye. Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.